Simon Mutombo. Bino nyonso ye na Congo, tek tek mama ya Simon Mutombo. Bandeko balandi ya Congo Check Check TV, cœur sensible apesi bino mbote ebele. Bozwa mbote na bino vraiment bipai nyonso bokozwama. Mpe nabosani te kopesa mon boss Sibu Mutombo mbote ebele. Papa zwa mbote euti na cœur sensible elongo na libota na yo mobimba. Nabosani mpe te mbangu kopota kopesa ma copine chérie mbote ebele. Mireille Momeni na Italie, ma chérie zwa mbote euti na cœur sensible. Mpe nabosani mpe te kopesa ma copine privée Belbiche, ye avandi na Frankfurt, ma chérie zwa mbote euti na cœur sensible. Vraiment cœur sensible alingi bino mingi. Balandi ya Congo Check Check TV, lelo vraiment cœur sensible aye liboso na bino. Tokomi na moment ya kolakisaka bino eza na biloko ebele, eza na bacoin-coin, bapembeni pembeni oyo mpenza balandi okomona epai oyo bokoki komonela yango ezali te. Soki otali na Check Check te, eza na babiloko ya mike mike ezopota na mokili mobimba. Réseaux sociaux ekomisi bato liboma, réseaux sociaux ekomisi bato bakomi kosala n'importe quoi. Tokomi kosala émission na biso ntongo, titre nango ezali ete "Ntongo etani ndeko ya makambo". Bandeko balingami, ekebanda kozala baémission moko donc formidable, ekebanda kozala donc biloko oyo bino botiaka ka te, biloko oyo ebombani bombani na bacoin, oyo mpe ezobebisa éducation ya bana na biso, oyo mpe ezokende kotripoter baportable ya bana na biso. Bana na biso na ntango afandi boye akomona image moko bizarre. Nayebi te soki babomaka, soki bazozwa éducation nini na yango. Balandi ya Congo Check Check TV, titre ekozala ete "Ntongo etani ndeko ya makambo". Naza sûr ndeko moko na mosusu ezala ngai cœur sensible na yo ndeko ozotala ngai. Ntango mpenza tobandaka kolala bapongi na biso, eza na bandeko mosusu balalaka partir ya 20h, 22h ti kuna na likolo. Ntango mpenza mutu okangi bisakanu na salon oke kolala, vraiment à part ndoto tomonaka mpenza eloko edérangeaka te. Loba peut-être osambelaka te, molimo mabe aya kofinu na kingo nde oza dérange na pongi. Mais soki ntongo etani, bandeko na ngai, epai nde makambo mpe etanaka yango. Balandi, bokomona image oyo ya ndeko oyo, bino moko botala. Pues. Toi, tu pues, tes enfants, ton mari, vous puez, vous puez, vous puez. Toi, ton mari, tes enfants, vous puez. Moi, je ne pue pas, ni mon copain. Balandi ya Congo Check Check TV, cecile moko na mosusu amoni vraiment image ya ndeko na biso. Ngai mpenza ekamusi ngai makasi, mpo ndeko na biso boyebi ye très bien. Ntango bokomona voix na ye, elongi na ye, boyebi ye très bien. Eza bandeko mpe moko na mosusu oyo bazocontribuer na buzoba mpe ya bachroniqueuse. Azali moko na kati ya contribution ya buzoba katikati na bachroniqueuse, boyebi ye très bien. Cœur sensible aye mpo afula mpenza mutu te, mpo ngai moko na mifulama déjà. Boss na ngai asa afulanga déjà. Ngai nayaki na lolenge moko boye, boss na ngai alobi: "Cœur sensible, esala boye." Donc toza déjà kofulama, donc toye kofula mutu te, toye kolakisa nde buzoba oyo ezoleka na baréseaux sociaux. Ndeko oyo, soki totali, azali mutu ya ngambo wana kuna, azali mutu ya Congo Brazzaville. Cœur sensible atiaka mpe mai na monoko te. Mais bandeko na ngai, biso moko tozali bavoisin ya Congo Brazzaville. Na Congo Brazzaville, ezala mwana moke ya 2 ans, papa mokolo mpaka, balobaka quand même français. Ata moto ake classe te, balokotaka yango na nzela. Mais nayebi te ndeko oyo ya mwasi na Congo Brazzaville alokotaki ata français na nzela te, alokotaki ata mwa ndambu te. Mais eza mpe likambo ya kokamwa. Balandi ya Congo Check Check TV, ndeko mwasi oyo aza na buzoba ebele kati na ye. Azali mpenza na makambo moko kotala mpenza boye epesaka mpenza esengo mingi te, mpo liboso alingaki mpe amikotisa na communauté na biso, koloba koloba koloba. Aza mpenza mwa mopanzi. Puisque buzoba elekaki. Mais ndeko mwasi oyo, balandi na ngai ya Congo Check Check TV, ye afandi na Europe, en plus même afandi na France. Ngai na kokamwa, ngai cœur sensible, eza na bandeko ebele oyo bawutaka mboka na biso, baye par exemple na Allemagne, baye par exemple na Danemark, bamboka wana natangi, soit na Italie. Na bamboka na biso tozwaka ata mokolo moko te moto okende na classe, babandi kolakisa oki allemand. Loba peut-être ndenge mokili edéveloppé, eza na bajeune fille mosusu bakomi kokende mwa bacours, mais na série oyo biso tokolaki, langue ya kiallemand vraiment toyebaki yango te. Ngai kuti naye kokutela yango kaka awa na Poto. Mais comment langue oyo toyekolaka te na Afrique, napesi ndakisa comme allemand, toyebi yango te, ata kutu pesa ngai mai na kiallemand toyebi te. Ata kutu boyebi ke mai babenga yango Wasser, toyebaki te. Mais na ntango toye na mboka oyo, eloko oyo ezalaki na makanisi na biso te, eloko kutu oyo toyebaki te plus tard ke langue moko ya boye ezalaka na mokili. Mais toye quand même, tofai na mboka oyo, oke mpe na bureau, osololi mpe na mundele. Soki mpe eza nango moment ya koswana, oswani mpe na mundele, bose comprendre mpe abu pia na kiallemand. Mais eza likambo ya kokamwa, bavoisin na biso ya Congo Brazzaville na biso bato tozalaka na RD Congo, ata otangi malamu te, français mpenza toyokaka yango ndambu ndambu, ata ya moke moto okoki kocomprendre. Mais ndeko oyo awuti na Congo Brazzaville, akei directement na France. Ndeko na ngai, banda yo okóma na mboka France, okendaka kotraiter badossier te, okendaka na bamagasin te. Ntango yo osombi eloko, bazongisaka toujours réponse na français, na babenga yango nini, barendez-vous okendaka te. Ndeko oyo azoprononce piwe, nayebi te université nini oyo akenda. Bolimbisi bandeko mpo monoko ebeti libaku. Université nini oyo akenda, akende koloba toi moi et mon mari, je pue pas, toi et ton mari, tu pue, tu pue. Université nini oyo akenda, akende koloba nkombo ya kopue, akende kolobela yango ndenge wana, tu pues, tu pues, tu pueras, c'est quoi ça? He bandeko, makambo ya boye ezopesa soni, ezopesa soni. Ngai na bino bato toyebi ete ndeko oyo azali ndeko ya Congo Brazzaville, mais eza na bandeko mosusu ya bikolo mosusu. Ngai nasi namona commentaire bakomi ke na mokili oyo moto azali moto zoba ya liboso ezali bacongolais na biloko ya boye. Ntango ye azoloba ndenge wana, bafrançais etengama. Ofandi na France, soit disant mpe ndenge yo moko mibengaka oza soki moto oyebani. Nga mpenza cœur sensible, nayebi na ngai yo te, puisque na kotala na chaîne na yo, bavie ya malonga mpenza ezalaka nango te. Eza kaka bongo bongo kaka, eza bato moko bozosala batapage moko inutile. Mais ndeko na ngai, nayebisa yo, napesi yo conseil, ngai cœur sensible, mikolo na conseil na osakana te. Zwa ta na yo na France kuna, kende cours du soir, obanda koloba, obanda kos'exprimer na français, mpo biloko oyo obimisi, pue, soki puera, soki tipi, nga kutu na prononce yango bien. Mais bandeko na ngai, français oyo obimisi, tokoki kozwa badictionnaire nyonso ya monde entier, français oyo obimisi wana, ça n'existe pas. Na bandeko oyo yo obandaki koloba na bango wana ke bazopi, bazopiwe, peut-être basekaki yo ou bien bango bato bafilmaki yo. Mais eza mawa mingi, eza mawa mingi, ndeko na ngai. Nayebi te, bon, nandimi te ke oleka mpenza na banc de l'école. Vraiment olimbisa, mpo français ya pamba ya kolokota na nzela, ndenge bolokotaka na Congo Brazzaville, bozoloba na accent na bino wana ya bolobaki langue nini bolobaka kuna, ilari, soki kielari na bino wana, bosangisa yango na kielari na bino wana, olokoti na nzela, ozokoka ata même kos'exprimer. Eza kopiwe motu na ntango azolumba solo, mais yoka ndenge yo ozolobela yango. Vraiment esali soni, esali pasi, eza dégoûtant komona biloko ya boye. Et puis ozoloba français mpe ya mabe. Otiki mpe mabele polele, mabele yango mpe batya banzela banzela. Est-ce beauté ya mwasi mpenza ezali ndenge wana yo olakisama na public boye? Ngai cœur sensible, ndenge nalati elamba na ngai, natie ntina gorge kuna, est-ce bato bakomona nga te ke ya une fille là-bas azoloba na Congo Check Check? Vraiment, ndeko na ngai, bongisa, kende cours du soir na France kuna. Soki ozalaki ke oza na mboka moko, soit tokoloba nini, soit owutaki mbala moko Congo Brazzaville, ofandi na Italie, soit owutaki mbala moko Congo Brazzaville, ofandi soit na Allemagne, ozoloba biloko ya ndenge wana, tokoki kocomprendre yo. Mais bambula oyo ofandi na France, ndeko, eza bambula oyo okoki koloba biloko ya ndenge wana te. Vraiment, balandi ya Congo Check Check TV, tozolakisa susu image mosusu. Image wana bokotala, bandeko na ngai, ezali déplorable. Ah, ma chérie Belbiche na Frankfurt, vraiment, ma chérie, nayebi ete yo otelemelaka mabe, mais image oyo bokomona place wana, vraiment esali mpasi. Cœur sensible, na ntango nasalaka biloko ya boye, eza mpenza kisakata te, mais eza okomona nazokoka te ndenge nalobela. Nakomaka ngonga moko neti naza na likukuma, mais likukuma mpenza te. Botala image ya bana oyo. Vraiment, bana oyo nakotala mpenza bango boye, bakoki kozala 10 ans à 11 ans, pas plus, 10 ans à 11 ans, mais bozomona makambo bazosala. Botala image oyo, vraiment epesi pasi, epesi pasi. Biso Congo Check Check, toza wana mpo totiaka biloko ya buzoba te, ou bien mpo tosambusaka bana te lokola bazali bana mike. Image oyo bomoni wana na Congo Check Check, ata bokomona yango na Congo Check Check, bandeko na ngai, ese etamboli mokili mobimba. Biso ata tolobeli te, ata tobombi, mais eza na kati ya réseaux sociaux, eza na bato bamoni yango telema ebele. Ezali na bana ya âge na ye. Ngai cœur sensible, esalaki ngai mpasi. Namoni mwana ya mokie ya ngai te, ya voisin na ngai, aye kotuna ngai, mwana faza ya 9 ya mobali, atuni ngai, abi: "Mama, pourquoi garçon oyo amemi petite fille wana na makolo na ye?" Nazangaki na réponse ya koloba na ye, nazangaki na eloko ya koloba. Naye korépondre mwana, nalobi mwana oyo ya mwasi azwi malaise, yango atie ye na makolo na ye, bazokende na hôpital. Tala mama, nayebi na nga kokosa te, nakomi koyekola na lokuta mpo nayebaki te nini na expliquer mwana ya voisin na ngai. Yango baparent. Tobanda toéveiller na bana, totika laisser aller na bana te. Tala bana ya age oyo, makambo oyo bango basali mpe bazosala mpe bakocontinuer. Tala mwana oyo ya mwasi afandeli mwana oyo ya mobali. Mwana oyo ya mobali azokamata mosapi, ezokende direction epai oyo eloko esombaka lopango na bandako, ezokende direction na eloko oyo tomonaki ndeko na biso moko na Londres abomaki mwasi ne, puisque akendaki kokaba eloko wana na voisin. Mosapi ya garçon ezokende kaka na direction wana, direction inconnue. Bamama, totala bana na biso malamu. Image oyo ngai vraiment epesi ngai mpasi moko ya kosakana nango te. Oyebi, ntango namoni image oyo, nakomi kutu, nakomeli kutu ndeko atindelaki nga na bike, my God. Donc esalaki ngai mpasi moko ya kosakana nango te. Et puis nazwi na remplace mwana wana ya mwasi na mwana na mobali. Soki ezali bana na ngai oyo batambwisi boye na réseaux sociaux, namona image ya mwana na ngai, nayebi te soki ninga nakoka ta kolia. Donc esali mpasi, esali mpasi. Baparents, s'il vous plaît, tovandaka kaka wana te. Oke na suka sanza, ofini misapi, mbongo ya bana ekoti, yo okei, obandi kosala bamakelemba, okei, obandi kotinda na Afrique, obandi kotonga. Toéveillaka na bana, s'il vous plaît. Sikoyo tala neti mwana oyo ya mwasi, moma oyo abandi makambo oyo ya bosoto. Ata kutu Adam na Eve, ntango babandaka makambo wana na jardin d'Eden, bakolaki quand même, bazalaki baadultes. Ntango tomonaka film ya Jésus. Mais tala mwana oyo na age oyo azali, bandeko, abandi lisolo ya tata na mama na mbeto, age wana ya 9 ans, ya 10 ans, 11 ans. Ebongo ntango akokoma 16 ans, ntango akokoma 30 ans, 25 ans, ntango akokoma na age neti ya ngai oyo bozomona, oyo ndeko na bino na Congo Check Check, ekezala age moko peut-être ekezala terrible. Ye akobanda kokumba na mibange ya 92 ans, mpo ndenge eza bongo, ndenge aza na age wana, asi ayoki elengi nango déjà. Botala kaka mwana oyo ya mobali, ntango ye fille oyo akamati mbebo na ye, babandi kofibana, mwana oyo ya mobali ye mpe ayoki elengi. Tala ndenge atiaki mosapi, atie mosapi boye, okanisa moto azokangisa taxi. Nga mpenza makambo ya boye, cœur sensible epesi nga maux de tête, epesi nga mpenza mpasi mingi na motema. Bamama na ngai, toéveiller na bana na biso. Atako réseaux sociaux yango vraiment ekomi ntina niveau boye, eh? Réseaux sociaux, bandeko na ngai, bamisusu baloba bafrançais ya catastrophe, bamisusu basala makambo ya boye, bamisusu tozolanda na numéro mosusu ezoya. Bandeko, bokomona kaka nyonso wana kaka bacongolais. Ntango ngai naza sûr, ntango mindele batalaka biso, bazoseka, basekaka. Likambo ya mwana oyo, nazoloba ngo na motema pasi. Mwana oyo ya mobali wana avandi, ye amivandisi liboko kaka kuna. Oh Seigneur Jésus! Et puis mwana oyo ya mwasi, ndenge aza bongo, éducation na ye ezali pourri. Nayebi te mwana oyo, bamama ya mwana oyo, bokomona video oyo, mpo Check Check ezotalama monde entier. Bino boyebi na bino, baparents ya bana oyo, bokomona image oyo, boéduquer bana wana. Eza déjà trop tard te mpo na age wana bazali. En tout cas vraiment, bomema bango mpe basali na Nzambe, basali na Nzambe oyo ya solosolo. Esi tomona mama amemi mwana epa mosali na Nzambe, mosali na Nzambe ye moko lisusu abimi lisusu na mwana yango. Basali na Nzambe ya genre wana te. Bolukila ye mpenza mutu oyo ayebi liloba na Nzambe, bakolisa bana wana liloba na Nzambe, mpo déjà ndenge wana mwana wana aza déjà mwana libebi, aza déjà mwana ya Lucifer, aza déjà mwana mpenza oyo ezali ete na ntango acontinuer ndenge wana, ba 16 ans, ba 20 ans, aza mwana moko irrécupérable, eh? Naloba ta français ya ndeko ya mwana mwasi oyo. Vraiment ngai mpenza. Esali ngai mpasi, naza desi komona baimage ya boye wana. Tozokende susu na limero mosusu mpo Congolais, moto mwindu akomi na mayele moko ya kosakana nango te. Bokomona. Ma chérie, nabwakisa yo te, yo nde moto osololaka te. Pi chérie, la diva, force tranquille, loba ta liloba moko ti. Hey! Nabosana yo te, pi chérie, la diva, force tranquille. Ma chérie, okomona image oyo, nayebi te nabenga yango nini. Oyebi, eza na biloko mosusu okomona mpenza mayele esuki, me lokola Nzambe aza Nzambe, apesa biso mayele, okontinue na yo kaka koloba. Botala neti ndeko ya mobali oyo aimite mindele. Ndeko mobali oyo, nayebi te soki ezali foire tobanda kobenga na kala nini, fikin, eh, na bamboka na biso fikin, foire ya awa na Poto. Nayebi te asalaki avion, nayebi te nini. Bandeko na ngai, bokomona image oyo, c'est-à-dire ndeko moko na mosusu akoseka. Me ntango tozoimite biloko mosusu, bandeko na ngai, toimitaka yango na ndenge esengeli, toimitaka yango na ndenge ya saleté te, mpo oyo ezopesa soni. Omoni, na ntango tozali Baafricain, toza bato mwindu, soki Africain moko asali likambo moko ya soni, elataka biso nyonso. Eza te kaka Angolais asali likambo, Angolais mosusu ayoki soni, o Congolais, Congolais, o soki Camerounais, Camerounais. Non, na ntango biso nyonso toza Baafricain, soki likambo moko ezomarche te, biso nyonso Baafricain batiaka biso saki moko. Totala neti mwana na biso, ntango basalelaka ye tricot moko boye, bakomi ete aza makaku, eningisaka mutu mwindu nyonso na mokili mobimba, monde entier. Eza lokola biloko ya boye, ndeko oyo aye kosala fikine, aye kosala foire, aye kosala eloko esepelisa bandeko. Abandaki kosengela yango mbongo. Ntango azosenga mbongo, bandeko na ngai, bamama ya village wana, eloko ya ndenge wana nano bamona te, bamonaka yango kaka na filme. Bake sikoyo, bakende komeka nzondo, eh? Nzondo mpenza oyo edingo akendaka nango kutu, donc namoni wana ekomeka te oyo ya bango mpenza. Do bake komeka mosapi, balingi batya mosapi na mozindo. Bamama mibimba batie bitambala na motu, bango wana bamati likolo. Bandeko na ngai, nayebi te nabenga yango mwambe, eh? Oyo ebande, donc mutu nyonso amataki eloko ya boye na fikine na Congo, série ya Mobutu wana. Ngai nayebi te, na bandaki kokende te, me bino bokendaka déjà, eh? Donc nayebi te soki ndeko oyo asalaki eloko oyo na likanisi nini. Et puis efala asala yango ata ya ofele, azozwila yango mpe mbongo neti na mboka na biso 1000 francs, na mboka na bango wana nayebi te soki abandaki kosenga 1000 francs na bango. Bamama mibimba bamati na eloko wana, batie mpe makolo boye, bazokende. Bino moko bomoni kaka ndenge eloko esali bo lokola tracteur ebwaki bamama wana puya. Bandeko na ngai, eza makambo moko ya soni mpe ya pasi, ya mawa. Toboyi te bainvention na mokili eza malamu, me ntango yo olingi osala eloko moko boye, invention na yo, fanda mpenza, kolisa mayele, yeba nini oyo okosala mpo emema bato na danger te. Tala ndeko oyo ozwi ba 100 francs, 100 francs, 100 francs, ba 1000 francs epa bandeko, bamama mikolo wana, batata mikolo, bamati bango wana pupupu, bake na mopepe, akai na bakwei na mabele puya. Me soki moko akendaki kobamba motuna na libende, akufi sur place. Ba 1000 francs, 1000 francs oyo okongolaki. Ekekende lisusu na bambongo wana, et puis ekekoka nango te, bakangi yo, oke prison ya pamba. Et puis bandeko na ngai, ndeko oyo asali eloko wana azali tata mobimba, aza mwana moke te, andeso ya 18 ans, eza libende. Ayebi bien bato bakomatana bazali bamama mibimba oyo bazali na ba 50 kilo, ba 80, ba 100, ba 90. Libende wana, soki alingaki asala invention na ye, normalement il fallait atimola libulu, akundi libende wana, batie mpenza bien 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 bien, efandi mpenza na mabele, efandi mpenza, baningisi yango mpenza boye. Mais ndeko oyo akamati kaka libende, atie kaka dans le vide. Bamama mikolo batie mpe babitambala na bamvwela na bango, puisque eloko ya ndenge wana nanu bamona te, bamata mpe nanu te. Sikoyo ntango bamati, bayoki elengi nango, bango bakanisaki donc bazokende na nini oyo, na avion nini oyo Mobutu anda kokende nango, eh? Bakanisaki ke bazokende, papa merci orappeler ngai, bakanisaki bazokende na avion oyo ya libumu ndunda oyo Mobutu azalaki nango wana. Bamama na donc esengwa ndenge wana, donc mokili ekoki bango te. O oh, ngai plaisir ya modela ndenge wana, nzoka bazoyeba te bazokende kosenduka bu pia yango. Bandeko na ngai, bokobanda komona makambo tu ebanda koleka na Congo Check Check TV. Oyo nyonso ezoleka na réseaux sociaux oyo tomoni yango ke ezali bizarre, eza malamu te. Titre na biso ezali ete ntongo etani ndeko ya makambo. Makambo yango oyo, soki nazongi nsima na ndeko mama oyo olobi français ya kotengama, ndeko mama, conseil napesi yo, salela yango. Eza nango exercice moko ya mokie. Soki poko ekoki, oke cours du soir, ekesunga yo mpenza. Ntango yo kobota bana, badevoir obanda olakisa bango ndenge nini, puisque français eza mobulu. Et puis na ntango yo oyebi français te, soki olobi na lingala, olobi na kilari, olobi na monoko oyo oyebi, bakangela yango mutu te. Pourquoi faut oloba kaka na français? Français oyo esi tolobela yango na kaka na Check Check. Eza na mutu mosusu na kati ya église ayebi na ye français te, akanga kaka mwa biloko moko boye. Balobi par exemple cœur sensible ebondela, ndeko wana bandi: "Oh mon Dieu, mon roi, je te loue et je te glorifie parce que tu es bon." Na suka nango il fallait continuer, ye wana ake na lingala, puisque eza biloko moko akanga. Ndeko oyo kuta akanga biloko ndenge ngai nabondela, koki kobondela, omoni ke esali mwa moke propre. Mais ndeko mama oyo, ndeko oyo asalaka mpe potopoto na réseaux sociaux, mama, nabondo na nkombo na Yesu, kolobaka français te. Kende cours du soir, loba kilari, sala émission na kilari, bato bakotala yo. Congo Brazzaville eza monene mingi mpo bato ya lingala oyo mpe tozosala baémission toza ebele. Yo sala nao na kilari, napesi yo conseil. Totie nano kuna makambo ya ndeko oyo asali potopoto na français. Toke na image ya mibale ya bana na biso oyo bomoni wana, bazali mpenza babebe, bana ya 10 ans na 11 ans, baza mpenza babebe mpenza oyo esengeli ete mémoire na bango ezala na kimia. Mais tala image ya modele ya boye, tala biloko ya boye, vraiment esali mpenza pasi, pasi makasi, mpo ozotala kaka cœur sensible boye, motema na ngai na kati omoni te, esali nga vraiment pasi, pasi na ndenge akosakana te. Bamama, tosala attention na bana. Bana baza avenir na biso. Makambo wana oyo azosala na age wana eza makambo esengeli ayekola yango na age wana te. Normalement na age wana, na ndenge mpenza mokili ezaleli, eza interdit, eza mpenza malamu mingi te. Vraiment naza déçu komona image wana. Natie nanu pembeni na bana oyo babunga nzela mibale na 11 ans na 10 ans. Baparent ya bana oyo, boéduquer bana wana, bobwaka bango te, eza yango trop tard te, bozongisa bango na nzela. Toke lisusu na invention oyo ya papa oyo asali lipekapeka. Libumu ndunda avion oyo Mobutu abandaki kokende nango. Papa toboyi te soki Nzambe azopesa yo inspiration moko boye, oza na mayele quand même mpo osala eloko wana oimaginaki makasi, ozwi libende otelemisi, otie mpe na likolo wana bato bakiti, bato bafandi, sake motu na yo ezosala. Me na ntango yo olingi osala papa na ngai, sala mpenza na ndenge esengeli, sala mpenza na ndenge oyo okokeli na memoire na yo mpo bato bazala na danger te plus tard. Mpo ndenge wana bato bakoki kokende na liwa, mutu aye asombi tike na ye mpo amata, me na 3 jours mutu akoti na sa mabele, mutu akoki kokoma na handicap moko ya vie na ye mobimba komata na eloko oyo osali wana. Papa na ngai wana cœur sensible asuki na ye awa. Vraiment balandi ya Congo Check Check TV, tokobanda kosala émission na biso oyo tobengi Tongo etani ndeko ya makambo, ekibanda koleka na bobanda omona yango na Check Check. Mais tolobi te kaka tokobanda kosala ba émission ya Tongo etani ndeko ya makambo, to se limite wana. Ba émission na biso, pardon, bolimbisa, ba émission na biso oyo tosalaka oyo ya short, oyo bino bomonaka soki bapekisaki nga mpe kotanga nkombo na nga mingi, oyo bino bozomona ndeko na bino azali liboso, oyo ntango asalaka baémission wana bokobanda kolanda yango. Et puis bandeko na biso baza na Kinshasa, badarling, bamama José, bolandaka bango vraiment. Mama José aza koéduquer masse. Tala kaka ndenge alobelaka epai ya mama na soki obendi un plus te, vraiment faut oluka délivrance. Epai ya petit sœur Darling Love, azosala na ndenge esengeli, azosala baémission ne kitoko vraiment. Check check, bokozala déçus te. Et puis bandeko nyonso, puisque cœur sensible avoyageaki, nazalaki mwa moke na Dubai, eza na bandeko babengaki bosi, babengi, matoi ya bosi ekomaki mpenza kilo. Na voyageaki, nakendaki na Dubai. Vraiment ntango nake kuna, ndenge kaka Satana alalaka na ye te, baappareil na ngai namemaki, baye koyiba ngango kuna. Moyen nasala ata film ezalaki te. Mbele bomoni cœur sensible na Dubai. Vraiment ezalaki voyage moko kitoko. Yango wana bandeko na ngai, likambo oyo tobalisaka bato na Check Check, totika yango te, ezali kocontinuer. Ndeko mama, ndeko papa oyo omoni ete ozali femme seule, oyo omoni ete ozali papa moko oza na mwasi te, benga na Congo Check Check, benga na Congo Check Check. Tokoyeba koguider yo, tokoyeba koconduire yo mpo ozala mpe na molongai na yo. Papa, napesa conseil moko: kolinga te okomisa osala vie na yo yo moko ntina 65 ans, 80 ans yo moko kaka, ezozala malamu mingi te. Eza na bato ebele bazokufaka na bandako mpo aza ye moko. Bafemme seule, kolinga mpe te osilisa kimobange na yo moko. Faut ozala na papa oyo ezali ete boyokani, boza kose comprendre. Yango bobenga Congo Check Check, akoyeba koguider bino. Boss azali wana, azali mpenza boss oyo aza azotala mosika, aza mayele. Eza te ke lokola nazosala na Congo Check Check nazokumisa ye, non. Ndenge mpenza nalobeli, ndenge mpenza azali, bobenga, akoyeba koguider bino wana mpenza. Pokwa lelo nasuki na ngai awa. Bandeko nyonso, napesi bino mbote. Bolandaka Check Check, bokozala vraiment déçus te. Merci mingi. Check Sibu Mutombo, mbote ebele.